Ah oui, mikolo eleki ba candidat na députation nationale, provinciale, conseiller communal basanganaki liboso ya autorité morale ya parti politique Agissons pour la République Excellence Guy Luando esika wapi leader ya parti politique Agissons pour la République atalisaki bango vision na ye, vision ya parti pe lolenge nini bakotambola na periode ya campagne électorale kino na maponami. Eloko toza kobunda ya liboso makasi ezali d'abord réélection ata mokonzi ya mboka, parce que ye soki aleki, ye soki agarde signature wana ekosunga biso banso mpo ete vision oyo tozali kolanda nsima na ye toyebana kokontinue kosala mosala nsima na ye. Alors boyebi ke tozali kokende na baélection, tokoki kokende na élection oyo ya makambo kilikili comme parti politique te. Esengaki na biso tosala choix ya kocréer ba regroupement famille politique na biso oyo tobengi AREP pur. Lelo sur l'ensemble du territoire national toaligne 2100 candidats. Na même logique nde lobi eleki mwana Lukunga ya solosolo, plus précisément ya commune ya Ngaliema, les chouchous ya bana Binza Pigeon, les très dynamiques Rock Ntumba, les colibris du changement, asangisaki base na ye na conférence publique sika wapi ba échangeaki sur thème oyo la jeunesse congolaise et l'engagement en politique. Tika na yebisa bino ke elekaki kitoko avec impact pe idéologie. Lelo toyaki na mabele ya lofunga oyo ya ngai epai ya camarade Rock Tumba oyo azali un des candidats na candidat municipal na baélection ezoya awa. Bato toyaki mpo tosala adhésion moko massive na kati ya base na ye, tozwa bamembre ya parti ya babase na ye mpo bakota au sein ya parti na biso AREP. Toye tosepeli, tomoni bato basadere, bato bacomprendre mpe vision ya parti, bacomprendre valeur ya parti, bacomprendre mpe objectif ya parti, surtout pendant période oyo toentame, période très importante, période électorale. Alors bana Lukunga nyonso oyo nano baadere na AREP te, Agissons pour la République, oyo bazomona message oyo. Parti na biso AREP eza parti moko socio-libéral oyo oyo mutu na mutu asalaka part na ye selon vision ya Colibri. Yo yebi oza mayele ya kimaçon, mema yango na kati ya parti tokakompagne yo. Yo oza mayele ya médecin, mema na parti tokakompagne yo. Yo oza mayele ya plombier, mema yango. Donc mutu na mutu azomema eloko afin que réussite ezala collective, parce que mutu asalaka eloko moko mais réussite eza bato nyonso. Donc yango nazosenga bato nyonso ya heure oyo bazomona nga baya au niveau de district ya Lukunga oyo eza na arrêt maternité avenue Okito numéro 1 bis, tous les mardis, tous les vendredis, po baya kosadere et puis baza ba orientation mosusu ya makasi oyo esengeli parti na biso ya AREP. Tala bakosa bino te, bana ya Lukunga, bana ya Ngaliema bazali d'accord à 100% na molobeli na bango mwana mboka Rock Ntumba, le colibri du changement. Le choix est clair. Hey, Kejo. Oui. Porteur ya campagne, tobosaka ba campagne na ye sur le terrain. En tout cas, botika ye te lelo. Bozalaki peut-être 30. Lobi, ntango bokosangana, bobakisami lisusu.